Par ton sang vers toi j'avance, seul de ta puissance, fort de ta présence à chaque pas. En ton sang ma délivrance, sous de ton Yeswa benginga na Alléluia. Yeswa benginga Gaina ndimi pourquoi hello Gaina ndimi Ngana Ngana kende Kosala mosala Musala na Yahweh ngaina Kende Ngana kende Ngana kende Kosala mosala Aina te ya parole ngaina kende Moi aussi je vous envoie. Allez partout dans le monde et faire à toute la création. Toutes les nations du disciple. Il faut Père du Fils Mais voici Seigneur, envoie-moi. Mais voici Seigneur, envoie-moi. Comme le Père m'a envoyé. Comme le Père m'a envoyé. Élevons la main droite. C'est un chant. Les gens qui prêtent les serments devant les seigneurs. Dis Seigneur, je vais aller gagner des âmes. Comme le Père. Moi aussi, je vous en. Allez partout dans le monde. Fais cette mission. Vous devant de et de les encadrer. Le Seigneur me révèle quelque chose. Je vois presque si. Chacun a un compte en banque pour te soutenir dans l'évangélisation. Le Seigneur t'enverra dans beaucoup d'endroits. Dites, me voici Seigneur. Non pas devant les gens, mais seul devant Dieu. Dites, me voici Seigneur. Musala mokili bazola kango pension mais nzambe zaka na passion tetina liwa. Amen. Éternel, utilise ma bouche. Kolo salela monoko na ngai. Qui suis-je, Seigneur? Ina sali nani? Me tenir devant tes saints. Pona kotelema liboso ba santu na yo. Tes grands serviteurs. Basali ya minene oya yo. Nous avons besoin du Saint-Esprit.
Bénis ton serviteur, notre révérend Papa Eric Mavinga Mansiala, qui nous a Pambola permis, mosali na yo, révérend Eric Masiala Mavinga. à qui tu as donné cette grande charge. Oyo pesi mukumba moneno. Au nom de Jésus, Na kombo na Yesu. nous avons ainsi prié. Tosambeli boyi. Amen, amen, amen. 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 Nous pouvons nous asseoir. Tokoki kovanda. Amen. Amen. Une fois encore, je vous salue au nom du Seigneur. Na pesi bino lisusu mbot na kombo ya kolo. Je dis merci à l'homme de Dieu, Papa Eric Mavinga. Nazotonda mosali na Nzambe Papa Eric Mavinga. Je sais que son esprit est avec nous ici. Nayebi ke molimo na Son cœur est avec nous ici. motema na ye eza na biso awa. Amen. Amen. Je voudrais, avant de commencer, que nous puissions suivre cette vidéo. Pourquoi nous montrons toute cette image? Mpona nini tozotalisa bilili nyonso oyo? Pour nous encourager. Ezali mpona kopesa biso makasi. Il y a des programmes d'évangélisation d'ensemble. Ezali na mabongisi ya kokende kopanza sango malamu oyo tosala elongo. Here, Kinshasa. So it's far away, so you can see that the road. Ebandeli. Très bien. Suivez. Landa. We are in the hill mountains. We are going to preach to the group of pastors who are waiting for us. And if you can see the place where we are down the hills. So it's like in the bush. So we are going to preach the gospel down there, somewhere there. So we are with these fellows who are with me, guiding me. They are my guides. So we are going to teach 5-star program to the pastors who are living somewhere here. So this is what we are doing here, Kinshasa. So it's far away. So you can see that the road is broken, no car, no motorbike. Okomona nzeleza ya kobukana. Going down there. We are Toi going awa down kote there. ya ba kotangisa. So thank you. Thank you for supporting us. Bye-bye. So here we are down the hill, very far down there. It's like 1 kilometer from the top there. So we are keeping going down there. So the road is really broken all over here. Donc là, toke évangélisation, tous un groupe na ba frère, ba eko zonga na nzela po ba gidenga frère nani? Frère Kester. Frère Meshak, toke évangélisation 5-star. Na ba quelques pasteurs ba sali nzambe ba ndeko ba na retraite. Ba ozela biso, people are in the retreat. They are praying down there. So we have to go to preach Christ, Jesus Christ, the living Lord, our Savior. So if you see the way here, we are really in the bush. We are really in the bush and no car. Awa moto elekate mi tukelekate ba obongisa nzela kala mingi tenzela ebonga nzela elengesa yango yo. Merci beaucoup. Merci na gouvernement na biso ba osala makasi pona kobongisa biso nzela oyo biso basala nzambe toke noter ya parole population pe lekawa. Merci beaucoup. Voilà. Can you imagine where we are? This is the place where we are. Thank you very much. So this is where we have reached. We have all the way come down here. Voilà, nauti monga fula, nakoti makala, no nakoti ngaba na bimi monga makala. Voilà. This is all the way we have reached. So we are ready to go inside the church. Thank you. Toke. Voilà, merci beaucoup. Comme je vous avais dit que nous sommes en mission ici dans la commune de Makala, le commune, l'outil commune ya Monga Fula, Lemba Monga Fula, côté Ngaba, Makala. Ah, tout ça par pasteur Prosper Pembele, église évangélique le CNV, KDC, 37e communauté. Donc pasteur, bonjour. Oui, bonjour, pasteur James. Oui, ce que vous avez dit, témoignage minute évangélisation awa, olobinini. Tobengi témoignage minute vraiment awa parce que c'est tellement très important, vous avez intéressé na yango. Ngai na ba collaborateur na ba na nyonso ya ecclesia balanda yango eza tellement vraiment mouvement moko makasi
Numéro nanga ezali 081 521 65 84 ou 085 275 1006. Merci beaucoup, Pasteur. Thank you. We are together with this man of God, Pastor Prosper, for the training, 5-class training. So we are very far in Kinshasa, down there, and they're here as I show you. Thank you very much for your support in this work of winning souls and the training disciples. Amen. C'est pour nous encourager. ezali mpona kopesa biso makasi. Vous pouvez aller quelque part évangéliser. Bokoki kokende bisika mosusu koteya Préparer un élément comme ça. bobongisi eloko bilili boye Ça va permettre aux gens de vous soutenir dans la prière. ekopesa nzela na bato kosunga bino na mabondeli. Amen. Amen. C'est une route où, quand je finis vers 20h pour remonter, on m'a dit, papa, on a tous les risques possibles parce qu'ici, il y a des... Hein, vous savez, ces gens-là qu'on montre souvent à la télé, qui vous dédouanent de temps à autre, des pickpockets, des gens comme ça. J'ai dit, le Seigneur Jésus-Christ est avec nous. Ce qui va permettre d'attaquer biso le kumunaye. Amen. Alléluia. Amen. Donc, descendre on peut avoir une journée d'organisation comme papa avait dit que demain samedi, on ira évangéliser tous ensemble. ezali lokola ndenge tata ekaleteso ke lobi tokokende kote ya sango malamu elongo na bato nyonso. Mais il y a des programmes que vous pouvez faire seul. eza na mabongisi mosusu okoki kosala yo moko. N'attendez pas les mouvements de groupe. kozela te etuluku na bato bayebana kosala kokende. S'il vous plaît, on n'a pas tout le temps à perdre. toza na ntango ebele te ya kobungisa. Il y a des morts de gauche à droite. bato bazokufa na ngambo moko mpe mosusu. Des gens meurent dans nos quartiers. bato bazokufa na bakartier na biso. Il y a des enterrements presque chaque jour. kokunda bazokunda mikolo nyonso. Alors, par rapport à la mission que le Seigneur nous a donnée, na kolandisa etinda okola pesi biso. si sincèrement, soki ya solo. si en réalité, soki na bosolo nyonso. l'Église, Ecclesia. nous avions maintenu ces deux points qui font la force de l'Église, tosimbi eteni mibalo ezali kosala makasi etonga. qui est la prière oyo ezali losambo. et l'évangélisation. mpe kote ya sango malamu. La prière losambo. et aller gagner les âmes. mpe kokende kolonga milimo. La prière losambo. et l'encadrement des âmes. mpe koyebana kobatela La bamilimo. prière losambo. et la formation des disciples. mpe koyebana koforme Oh, bayekoli. alléluia, alléluia, alléluia. Amen. La prière et l'évangélisation. losambo mpe kokende kote ya sango malamu. Si on était fort dans ces deux domaines, komi makasi na eteni mibale oyo. si on était fort dans ces deux domaines, soki tozalaki makasi na eteni mibale oyo. il y a de cela 2000 ans depuis que Jésus-Christ est parti, ezali na bambula 2000 eleki wutabela yesu akendaki. on aurait gagné le monde entier. tokokaki kolonga mobimba. Wow. Mais regardez, nous avons pris, pendant le culte, on prend une grande partie pour des enseignements sur l'argent, le tala na voyage. ba losambo la biso tozwaka batango ebele mpona kotangisa ndenge nini tokozwa misolo. Comment est-ce que les paniers circulent encore? Il faut attendre ton tour. ndenge nini kitunga ezali kotambola tambola sengolo zela pe eteni na yo kitunga Moi, je dis ekolekela aux yo. gens, dès que tu as Jésus-Christ, le panier est avec toi, le mariage est avec toi, la bénédiction est avec toi. nayebisaka On doit bato pas soki ozala t'enseigner tout ça. Yesu, kitunga eza na yo. Dès que quelqu'un a Christ en lui, soki moto aza na kristo kati na ye il a tout avec lui. aza na nyonso na ye. Il lui manque seulement le travail d'aller gagner les autres. etikali kaka mosala ya kokende kolonga bato mosusu. Moi, j'aime le système de Papa Eric. nga nasepelaka na systeme ya papa eri. Il m'a dit ceci. ayebisi ngai boye. Dès qu'il y a un converti chez nous à la parole de vérité, soki moto abongoli motema na parole de vérité. on ne lui laisse pas assez de temps assis à l'église. totikaka ye na kaka boye na etelesa. On le forme, toyebaka na koforme. on l'envoie à la mission. mpe totindi ye na etinda. Vrai ou faux? ya solo te ya solo te. Bref, on est que vous êtes tous ici, vous êtes berger, encadreurs, disciples, Ndakisa. formateurs. Donc, makamukutu na oloba ba mingi boza boyebi na binongo. amen. Ah, boyebi na binongo. amen. Na oloba katika na oloba poto complete kaka, bi completa kaka, boyebi na binongo. Ba grand bataille boza, ndenge na mona bilongo na bino na mona moto ezopela. amen. Ah, tala ba ondi mate. amen. Na conférence ya Renard Bonke. Conférence ya Renard Bonke tango yaki na Kinshasa, alobaka na biso tocha maboko boy. Tosala boy.
totia maboko tosala totuli nini alobi bosala kaka tosali boye conférence ya Renard Bonki alobi ndenge bosala bomoto ezopela na mitu na bino alobi na mitu ya badisciple ezalaka flamme flamme wana ti lelo esila te oyo bayambi Jésus Christ baza prêt pour la mission bomoni ba Renard Bonki ba T.L. Osborne ba Billy Graham ba Jimmy Swaggart ba Bishop Ladona Osborne ba Gwen baza plus gagner quelqu'un former ye kotika pemene te tindika na zamba soki na mboka nina ke noter ndenge to tambola bazamba le tindika bango baken Voilà. asa etolo ba amen Amen. na moni ko to bo sepela ngate na kenanga ko te kuna amen Amen. ndenge papa yeboy alati kitoko boy kotika ya umela na bante te ye ayambi Yesu bo former ye azui baptême papa ozoke no banda selile ah papa na yebi ko te ya te ozoke no banda selile Amen. balobi ko no te ya balobi kenda ko bana nini kenda ko yesa bato nazalaki momeli masanga nakomi mosali ya Nzambe maintenant nayebi ko te ya te maintenant yoko yebisa bino bondimelanga na mosali ya Nzambe Amen. ngai tango na bongola tema papa na ngai bande ko tamusa koti na taxi na tango na ba Peugeot Renault 818 tu ba Mazda ouais ba Mazda 818 ok na ville koti na taxi fille mo ba koti alati moyena lo bango ezati papa na nga molimo alobi na nga te yayi abi ah kana banu sambela kami na ko te abi te yayi fille yango to banu talanga bazo ebisanga na te yayi yesu ko talanga na banu te yayi ngasko na discuter na papa na nga molimo papa na nga na molimo papa Erika yebi na beteke pe lisula bia na yebi wana musali ya Nzambe encadra batu abi ah mena te yayi abi te yayi ngana zo so te yayi zo tuna ngo te yayi ndenge abani konvukenga amone za normal papa na molimo agangela yo ah nakasai boloba mena bien Amen. papa Eric nenga za à part titre za nango ya bokonzi ya ville ya Kinshasa boyebi yango te bokonzi ya ville ya Kinshasa wana mutu akuboya yango aza te oya boya yango bana Kinshasa balobaka kenda kosala mokili na yo amokonzi bangala te classique alataka simple mais amokonzi ndenge aza wana sikoyo agangelaka même bapaster batosaka ye bapaster oyo toyaka awa chef ezalaka chef sikoyo yo mwana ni ya église agangelo te sepelaka ta jour moko papa Eric agangela yo ofukama oyo papa limbisanga mwana nono osala lisusu te asispanda bi mikolo na mono te omonanga na poka yo nozo ya mabolongo bi papa nataka mwana nono kenda yokanisi ba Pierre mikolo neti bango bazoyebisa Jésus amona moke na alba yebisa soki tokanga mino te tokende wapi batali pere babi me yo pe kamwe mokolo abi makambo mki mokolo eza te ye mutu amona Abraham avant Abraham abota mabombo tianga mokolo na ye betela Yesu maboko makasi est-ce que ma serviteur bazali na ok onction moko ezobenda nanga koto nayebi te nini yango eza awa namoni yango alleluya mbala moko natali ser wana abi ne ser elamba olati eza yango te paster abi nayebi so te elamba na ye te nabi te ya nde ye nabi me alati jipe kupuse sikonga ote jipe yo so boy ndenge abi nanga James nayebi so te ya mona moswe kungalelanga ebi ke Nzambe agangelaka Moïse periode moko boyebi yango boyebi yango bamingi bozawa kozela te soso elela mpona yo Amen. amiso ozawa soso azolinga lela me Nzambe osepela te soso elela mpona yo po ozowanga na kotémoigner Jésus na bureau moyen devant baministre devant baPDG bamisusu bozawa bokutanaka na président bokutanaka na baPDG na baministre papa alobaki peut-être Nzambe asali yo bongo mpona nzela na yo bango bayeba Nzambe eza te mpo ke nosenga bango mbongo Amen. tina yebisi ser na biser bongola motema ndimela Yesu papa nanga bia esili tata mateya yango wana bongola motema sala nini nous avons une mission yebisa mutu apemeno j'ai une mission lobana j'ai une mission
mission à liboso to perda ngonzamba pesa ki mokili na maboko nani. Vrai ou faux? Nzambe tanga sali mokili na biloko sa tyango na maboko nani. To perda ki ngopona ba distraction au moins c'est à lobby au mbuma au bonabwe. Mais deuxième mission ora sharabara baba. Deuxième mission est une mission pour évangéliser. Satan a lingaka te patu ba évangéliser. Ce qui n'est pas bitumba on a kuta na vana bi manaka notia na église moko parce que ça ce qui na sisi na église na sisi ba ozelanga awa. Na former batu parce que na kati ya programme biso on a un module de formation de formateur de formateur. Tozali na été nous sezali ko former bato ba ko former basusu. C'est que tel que je le fais ici Lokola nazo sala ngawa. avec la permission de papa. Nansele ya tata. Nous pouvons former aussi des serviteurs ici pour commencer à aller dispenser cette matière dans d'autres églises. Toko ikolenga la pe ba ye ko le mususu ba kenepe ko tangisa na beklesa mususu. Parce que notre grand souci, Poete bosanga biso monene. tous nos fidèles dans toutes nos paroisses, Ezali bandimi na biso nyonso na ba eglise na biso nyonso. bazobenganga même na bato ya campus pour Christ, bato ya armée d'Isali, bato ya missioni, ba kimbangiste, tina ba mupe na catholique bazobenganga na ngenote ya makambo. Parce que toza na point commun, point moko ezato esanti biso ezanani. Ah ezanani. Betela Yesu Kristo maboko na milolo. Amen. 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 Point commun na biso za Jésus-Christ loba amen. Tika parmi bato papa kotina na formation yo pose la formation oyo. Amen. Parce que pour la parole de vie tokote ya tout autour awate. Ezana bato toko louele bango bis bakete ya na rond-point ngaba. Mais bozote ya bato po ba ya awa. Ah loba c'est possible. Tote bato na kitambo ba misu bakete kote ya na gare centrale. To kabola bango ba papier ya parole de vie. Parole de vérité. O pesa bango ba adresse ba seli na biso place ezali. Souci na biso ezake jour moko to panza ba bis Kinshasa mobimba même 150 même 200 bis. Amen. Et sangisa kon Kinshasa mobimba. Amen. To pesa bato mission et évangélisation. Amen. To sangana pour adoration, gloire à Dieu. Mais allez mouloto atiki la biso te que tous la wana. Oh Seigneur, oh alléluia. Il y a déjà qui a souvent na kimia hein. Mais na mulimo na na tika kabino te bokanga oh Seigneur, alléluia, les l'onction, na yokinguya. Mais batu bazokufa kona biso on te etali biso te biso. Oh rocher, oh Jésus, oh l'étoile du brillant. Étoile ce qui étoile nini? Oh la oh batu bazokufa kona biso. Oh c'est nzamba mais bozomona batu bazokufa te. Ale muloto kuna banzambe ngana yese bangote ke batanga maana tipo. Amen. Mama olingi atikeli biso te ke banda tongo komba batu bazokufa na masubiso kaka nazo délivrer te. Chaque chose a son temps. Amen. L'église a deux choses. Prier pour le salut des âmes. Bosambe la pona lobi kwa bato. Papa yo tikale ofuka mezo bonde la pona batu babongo la mitema. Ngai kuna na sia moi na mbula nazo gagner ba âme. Amen. Toi et moi nous faisons un travail devant Dieu. Yo lo binzambe ngana soutenir ke na prière, ngape na binzambe ngana uti koteya. Apollos a te aloni oya sopima nzamba kolis. Amen. Ah, je n'ai pas tout le temps. Amen. Je n'ai pas tout le temps. Nasana tango nyonso. Alléluia. Amen. Bien aimé, c'est sérieux. Ezali sérieux. 2000 ans passés, Bambula eleki. on devait gagner tous les hommes de science. Esengeli tolonga bato nyonso bazali na bonganga na bokisi. Mosala ya kote ya sang malamu eza mosala eleki misala nyonso na mokili na valeur loba mutu moko contredire nga. Amen. Papa eliki ndenge azana mutu akotika ofuka maliboso na ete loba papa ne ya molimo. Mais ozala gouverneur ofuka makolo na ye. Amen. Ozala ministre ofuka makolo na ye. Ah, ozala ta PDG ofuka makolo na ye. Amen. Tika nzamba peso onction oyo. Amen. Oyaka na mokili pona kote ya sango malamu. Amen. Bakosa yo. Batelemela yo. Babungisa étoile na yo. Songela mission na yo ya gagner d'âme. Tu es un grand évangéliste. Congolais ozali évangéliste. Amen. Ah, Congolais, est-ce que les Congolais ou les Congolais sont azali awa? Est-ce que les Africains sont azali awa? Aïdi na bala tikeli biso parole. Papa Kelani yewana zanan. Azanano e Papa Kelani. Papa Verna sa tiki biso akei.
Alléluia. Amen. Mais il faut chéréberia. Tala babaro ezana na quartier na bino so ekufite. Loba yo osambela kawate. Yaya, tia makamba désordre pembeni. Le yenga bana basi tia pembeni. Le yenga bana mbali tia pembeni. Voilà. Ba aventure tia pembeni. Yebisa muta pembeni on a trop blagué hein. On a trop blagué. Amen. Nzamba opesa mbongo ko welela mbongo te. Ko senga pe mutu mbongo na yete. Oya ko pesa apesa yo. Soki pe mutu apesa mbongo te lata pantalon na sandal na neti Jean Baptiste. Kende na ko te asanga malamu. Alléluia. Amen. Ngana bani musalo nazo teya te na osangisa ba pasteur na sangisa ba pasteur ebele na makambo ba pasteur babi papa. To teya parole to zangi kuluka bandimi. Pasteur moko na mbujimai na otanga komona ete. Alobi na nga pasteur na sali 25 ans na ministère. Mais journée lelo obimisi nga na ke luka ba am na teyi mama oteka mapa abi papa na zela batuka na église. Na zakaka enseignement na préparer qui 5 principes 5 principes à élévation 45 principes à succès 95 principes à prospérité les gens appellent ça 30 mais maman ya mapa a okufa na masomo bishop ana tozonga na ebande ko bishop aleli abi pasteur nzambe ya lola pambola yo Amen. nalotaka ndoto ya makambo na 2007 ebandi kosalema na 2021 nalota ndoto naza liboso ya aéroport Anjili moto moko azoyebisa nga zwa mutuka ya pasteur oyo nayebisa pasteur wana azaka matata abikota na kati zwa banda komema bato awa ti natelemi na suka na ozela yo handicapé aveugle moto akufa miso moto azotambola tia ye na mutuka ngabi bato nyonso na bakoka abi omemaka bato na ozela kuna nayebisa mutu moko mutu na bina nga kosala eloko mosusu te na vie te yaka sango malamu eza na bato boza bolota bandoto ya évangélisation eza na bato boza prophétie esepesamela bino botikaki yango bolandaki distraction okanisa eke soki osaleli nzambe nzambe akoliesa yo te nzambe akoliesa yo koleka bapatron ya mokili oyo. Amen. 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 So koti na babenga oni o bali o ba photo ezaka na internet on babenga oni Facebook so koti na Facebook nanga okomona tozana président Félix Antoine Tshisekedi tozana ye tozana bishop Ladona Osborne na apôtre Tambulukoki ngana telemi awa mama Ladona telemi président Félix Antoine Tshisekedi a telemi a Tambulukoki a telemi kuna so batu nanga yo mona na président ngabi oh mais sango malamu ezo fungula ba porte partout alors donc président pesa ko mbongo nga bibino ne bo mona mbongo na mona ki souci ya amna ye amen na mona ki ndamba mona yo amen tika ndamba mona yo Amen. mutu mako lobi nga yo okangi photo na président ngabi oh kasi évangile bible baki ba porte ko fungamela bino kasi ba porte ngaka ba porte wenze tokota na monga liema na 23h papa mokonzi ya mboka yamba biso tiba minuit sololi sur l'évangélisation. Alléluia. Amen. Ezamba comme suna koloba te. Mais o musu boko koyo ke zaka po sunga bino boyeba ke avec l'évangile. Alléluia. Amen. Ce côté sérieux. Te ya sango malam. Luka milimo babika. Omoni shego te ye ko senga offrande te. Tika mangamono koti na biso te o senga bato offrande ko senga te. Tu es serviteur de Dieu. Tu n'es pas le serviteur de Dieu. Nenge papa fanda kawa. Papa tindio musala. Oke kuna na kombo na ye. Obandi kolelela batunzala. Babenge babi papa Eric. Otindaki mutu moko ame mutango yaki mazolela biso nini. Papa osepela. Le roi des rois tindio.
Yende patron na yo. Batute, bino bandimi baba patron na bisote. Bisote bana misala na bino be musab. Bana misala ya nzambe. Il faut ce que na sali bon assist na na fuka na mi Seigneur, je fais ce que je devais faire. Voilà, na sali ona Pense à moi. kanisela ngai. Ouvre-moi une porte Fongola ngai kuke moko. that nobody can open. Oyo moto moko akoki kofongola te. That nobody can open. Oyo moto akoki kofongola te. And when I pray, Petango na sambeli. I say, Lord, remember me. Alobi kolo kanisa ngai. Remember me. Kanisa ngai. Before the next day. Yambo toko malobi. Before the next day. Yambo toko malobi. I speak to the night. Nalobeli butu. I speak to the night. Nalobeli butu. I say, you night. Nabiyo butu. Wait. Yo sela. Don't be in a hurry. Kozala lombango te. I'm waiting a business from my father. Nazosala mosala tata na ngai. I'm waiting for a business. Nazozela mosala tata na ngai. Jésus a dit Marie na Joseph. Jésus a dit à Marie et Joseph. Yesu esaki maila na Joseph. En anglais, on dit, Na lokota na anglais balobi boy. why are you looking for me? Pula ni boso luka ngai. Quand il avait encore, Yo mwana na biso. In English they say, Na lokota na anglais balobi. don't you know that? Yo oyebaki teke. You, both of you don't know. Bino mi bale boyebi te. I have to take care of the business of my father. Esengeli nasala mosala ya tata na ngai. No, business. Nasala ba faire ya tata na En ngai. anglais, so balobi business, c'est-à-dire Jésus a servir Nzambe na ndenge ke nasala penati na Jean 17 na koyebi se Père, donne-moi la gloire que j'avais auprès de toi avant que la terre soit faite. Amen. Sala musala Nzambe ndenge sengeli. Le Seigneur va te récompenser à ko surprendre yo na koloba amen. Amen. Bino ko sala ka po batu ba mona bino yango moyebo pambola mezate. Boye. Mais banana poko lelo kenda ko sala muta mona te pangusa papandon na yo. Ah. Bongisa suki na yo. Amen. Amen les ali. Amen. Ce soit les latés. Ce sera les lits. Mabe. Keba mbisi amela ote. Mbisi soka meli yo mabe. Kozala Jonas te. Kozala pe Simon Pierre liboso mona mwasi wana te. Voilà. Nana koloba amen. Amen. Na kati na biso kozala pe Judas te liboso ya mbongo. Nana koloba amen. Amen. Na kati na biso akokoma pe Moïse te komi na yebi kokoloba te titinda. Sikona batango Moïse azali ko diriger armée ya Pharaon, azali ko diriger kana ikikuma wana. Somo. Et comme il liboso makamanza mene na titinda mo susu na yebi koloba te. Pona nini soki komika makambo nzambe topesaka ba raison. Mais soki pona pique-nique yo mutu aliboso koluka mbongo ya kopesa pona pique-nique. Soki pona WhatsApp yo mutu aliboso koluka mega. Olata kitoko WhatsApp ememi ngambo. Olata mwa kitoko WhatsApp ememi ngambo. Mais soki makambo nzambe pourquoi pesaka raison? Toyambi papa, toyambi mosala nzambe. Ah, yamba est bien, yamba est bien. Amen. Fais-moi passer les images rapidement. Tolexi bilili na lombango. Regardez cette image, ça on a déjà vu la fois passée. Oh, tomona yango mbaleleki. Toutes ces images, Bilili ngi nyonso oyo. ça nous enseigne Sote ya biso. que biso tozoluka âme. Amen. Amen. Mutu moko na te ye na meme église moko ah église na batu balata kitoko tala nini na lati kono kendeni. Ngabi te ngano to kota to vana na sima. Alléluia. Amen. Abingano to vana abika si yosi ba mono ba ebi ko pasteur ba ko yamba ngabi te. Er moko pe na boya kana le kaliboso ngano to vana na sima to la na mate. Andimia ye to continue to vana na sima protocole ba yeko zonga na bisho na opération botika ngamba ma pardon. Nazala nini? Opération. Ah mais soki na tikie akokima ka église po batu nyonso bakocha balati kitoko mais tout la kandenga lati. Ezana batu mso alingaya azosa nini? Azobanga neti ba ame to moni a. Alléluia. Amen. Yango mo na Bible Jacob ayebisaki batu na ye. Alobi bozwa ba meme na banyama oyo eza makasi. Bo avancer.
ngana tikala na ba meme o ba faible na ya na bango malembe parce que botamboli na bango na force na bino ba meme o ba faible ba okufa ezana bandi mususu ba faible ba na posa un berger azala pembeni na bango na yebi ke bino tu boza ba berger. Amen. Amen. Ezana mutu mususu kote ya ye na mokili tozana 4 comportements. Ezana bato baza ba phlegmatique. Ezana bato baza ba mélancolique. Ezana bato baza ba colérique na ba sanguin. On a 4 catégories wana. Ezana moko azala kata sukoli ta loba ta na sukoli nde mokili ko changer. Ezana ba misuna kati wana aloba loba ka mingi. Alors tango yoza berger, ozo diriger bato, yeba ko identifier comportement ya mutu na mutu po ba ndenge nino ko gérer po mutu pamba zate. Un homme de science alobaka, je ne néglige personne car tout être humain a quelque chose à m'apprendre. Nakozwa na petete moto parce que moto nyonso oyo azali na eloko moko ya koyekolisa ngai. Tout être humain a quelque chose à m'apprendre dans ma vie. Moto nyonso azali na eloko moko ya koyekolisa ngai na bomoi na ngai. C'est pourquoi je ne néglige personne. Yango nazwaka moto te na pete. Alors dans notre programme de 5 stars, Na mabongisi na biso ya minzoto mitano témoignage minute litatoli tolobaka boye. Mokili o tozana ngo moi mapata bibale biloko nyonso ezana mokili nzamba pesaka ngo mutu a diriger ngo, vrai ou faux? vrai. On dit verbe yango ezalaki cultiver et garder, n'est-ce pas? Nzamba pesi mutu biloko nyonso abiyo mokonzi diriger tout. Chiko na mokili mobimba na mutu nani azana valeur koleka. Na pesa bino exemple. Papa, l'accent au téléphone ya nani? Papa Jean-Claude alobi za téléphone na ye. Vrai ou faux? Mutu moko za o defisa ke téléphone eza ya ye. Ma ya yo. Chiko na téléphone oyo na papa Jean-Claude entre bango mibali nani mutu ana valeur koleka? Papa Jean-Claude. Bongo so téléphone eza ya $10,000. Eleki na valeur be ya lekiango. Entre yo na voiture na yo na lupango na yo nani ana valeur kole? Hein? Amen. Ndenge papa fani awa aza mokonzi ya ville ya Kinshasa. Eza bongo ti. Siko entre ye boyo ka question na bien entre papa ndenge afandi ya papa Eric na ville ya Kinshasa ba assemblée de Dieu ville ya Kinshasa nani mtu wa mokonzi? Ville ya Kinshasa mtu za mokonzi na yeto ye mtu wa mokonzi. Ce qui a provoqué réunion moko na buta ke lobi na tongo bango yesu bakuta na baosani. C'est qu'on a compris. Na mokili na yo nani eleki na valeur. Voici. Raisonnez bien. Nzamba zwa mokili apesi mutu abi diriger mokili. Mutu akota na sia mai alanda bambisi na sia mai na nzela sous-marin. Mutu asala avion alandi bandeke na mapata na nzela avion. Mutu asali susu nini? Machine, mutu asali bandako, mutu asali tout. C'est-à-dire, nenge ozana yondo zana valeur koleka mokili mobimbo. Mais oyeba kangote. Tango zo négliger ndeko, ozoyeba te ke yepe azana valeur koleka mokili mobimbo. Mais yo zo wele le lamba o négliger ndeko na. Voilà. O wele li mutuka o négliger. Mais yesu ka yebi nzambe nzamba ko yise mwana ngazana kimia tango na salaka mokili na pesaka na bino bato. Mais il y a tant de négligence, il y a valeur, il y a valeur à matiti, banzete, biloko kuti na mokili sali mutu, azolenge la nzete, a négliger yo mokonza mokili. Yango biso na vision na biso to pesa ka mutu valeur. Amen. Peu importe condition peut te dire que am na ye ezana valeur ko le ka mokili mobile. Amen. Am na yo ezana valeur ko le ka monde entier. Amen. C'est là où nous trouvons valeur na biso na kati évangélisation. Quand on a besoin de s'intéresser na yo nzambe na lola zo mona valeur na opesa yo po oyeba ye a opambulanga na senga te opambulanga. Lexa rapidement. On comprend valeur a muninga mutu. Donc tant que on évangéliser yeba na ko no mais to bunga nzela to koma kotika mokile gérer biso. Alors biso to zongi na vision to ke récupérer bango bazonga landa kwa nzambe. Nana lobi amen. Amen. Awa ba ebisi biso boye balobi 97%, 97% of Christians will never share the plan of salvation with one unbeliever
ever in their entire lifetime. C'est très dangereux. Balobi, 97% ya ba chrétien dans le monde. Retenir place bien. Nenge monde entier tout le monde a dimanche bat ba na ba Bible gauche droite. 97% ya ba chrétien ba kotika la jamais. Kokenda koluka mutu na bar, koluka mwasi ya ndumba, koluka mopakano, koluka musumuki, bati yeke na yeko te ya obongola motema. Ata ndenge tokenda ka programme évangilisation za po pasteur mutatindi biso. Eza programme église. Okay te poza na souci ya muninga mutu o nzamba pesa mokili bo gérer nae. Alors, c'est un danger. Ceux qui sont chrétiens, tout ça, 97% na eza ba statistique, ba évangéliste na monde entier ba sangani ba sali nde ba tomber na ba calcul oyo. Eza ba recherche salemi na monde. Ceux qui na bina tuna awa, nani a évangéliser qui sans que batinda ye, ye moko a gagné âme moko yene lelo na poko awa. Nani? Balobaki to kenote ya samedi. Yo bingana ozela samedi tenga na za na sucia baninga batu. Na banja ko te ya lelo. Nani? Très bien. Merci. Tobeteli ndeko maboko. Wapi muto memi? Tele misai. Papa to yambio na kombo na Yesu Masia tobeteli kolo maboko makasi. Nasuka akutana na bakambia bino mabo yebi ndenge bojera ka batu ba yesika. Ah, mutu muswaza o amemi mutu. Obia te yakimia yete. Oui. Aza wapi? Atelema. Wapi? Très bien. Merci. Merci. Amen. Alléluia. Oui, papa. Mususa zakuna mama telema. Mama. Ah, mama na biso. Mama, nana invité yo, muta invité Azali. Azali yo. Ah, mama pe batami abi papa na boy nanga ko telema. Merci maman za mapambola yo. Merci. Ça veut dire mususa za likolo est tombé exact 97%. So ba baxi 3% ba sali awa ekoki 100. Do balongo lika 3%. Quand ndenge bomonia, combien de pourcents? 3%. Ya bato so sangani awa. Kaka 3 personnes de basaini. Eh? Basaini. Alléluia. Amen. Sikoyo tozo bundana que ba église union son monde ba casser calcul oyo. Au lieu de 97%, baloba peut-être que quand 3% des autres a mais 97% bazo évangéliser monde entier. Amen. Amen. Okay. 90% of unbelievers will never come to our churches. Balobi boy. 90% ba païens. Bakotika la jamais koya na ba église na biso bango moko. Ke alali tongo etani asali calcul ke na okende église oyo ezaka na coin ata babengi nga tata batenga te menga moko na ndimi na banda kuna na bando sambela. Ça dit que même 10% bakoko ya, mais 90% ba oyate. Nani azali awa aya ko sambela sans que bate ya yeti lelo asambela nzambe. Mutate évangile te, baya ko évangéliser te, eza campagne te, yo moko vanda botala bité. Nati kanzela sonala na nzambe. Namoni mutu moko wa papa telema. Élément, tu peux te dire maboko, mi balé, mi satu, 4, 5, voilà. Botele makana, ba mi subaza likolo, gloire à Dieu, tu peux te dire maboko. Yoka. Tozan la tente, ya koyoka ba témoignage, abino poto courir derrière ba minute, ça va? Mais bon mon exemple ba ndeko, avanda yemo ko lobina kesambe. Eza bongo te. Et puis bando ya okangama na Yesu. Eza bongo te. C'est-à-dire, dans le monde entier, 90% y a des païens, na ba part, na ba famille, na biso. À côté qu'elle a jamais qu'il y a église, à moins qu'on invite à qu'il y ait un mariage, ou invite à qu'il y ait un séminaire, ou invite à qu'il y ait un moko boyambaki papaya, aya qui comme invité, séminaire et siri à saïnin. Akenaï. 90% y a des païens bakoyate. Merci nzamba pambola bino bofana. Mwana oyo akimaka asengaka papa ni mbongo. Tango akendaka akomi na passe. Suka lobaka nini?
Ye moko. Mutakenda ko lukete. Ndenge na lobaki la fois passée. Alléluia. Amen. Étant rentré en lui-même, Na kotanga misongi kati na ye, il s'est dit, ami lobeli, je souffre ici, nazoni yoka mawa. mais dans la maison de mon père, Kasi na ndako ya tata na ngai, les ouvriers basali sont mieux traités, sont bien traités que moi ici. bazali koyeba na kozwa bango malamu koleka Alors ngai awa. je m'élèverai. Na kotelema, Je vais prendre le courage. na kozwa konzo. Je sais que j'ai mal agi. Nayebi ke nasalaki mabe, Même mon frère en a marre de moi. atake ndeko na ngai mpe alembi ngai. Mon frère, Ndeko na ngai mobali alembi ngai. yeah. Il dit, j'irai demander pardon à mon père et au ciel. Alobi na okele kosenga bolimbisa epa tata na ngai mpe na likolo. Mais la Bible dit, au loin, son père l'a vu. Bible elobi na mosika ntango tata na ye amoni ye, Au verset 11, 12, 13, na talatala ya somi na moko mpe na Il a mibale couru. misato, apoti mbangu, et l'embrassa. ayambi ye. Yaya, ezana bato ebele lelo tofinga bango bandumba baoya te. Baokufa na kindumba na bango. Mwana wana soki azongaki eza baka rare. Omona mutu ye moko atiki masumu, atiki masanga, atiki makaya, atiki kindumba, atiki kimoyibi, atiki kuluna. Alobi banda lelo na komosambe. Eza ka moko rare. Or biso ba évangéliste na nzela ya témoignage tozoyoka il faut to briser. Amen. Il faut to briser. Amen. Bato babanda ozongela nzambe mpona nini biso toke koluka bango soki tozeli eza rare bango moko basala nini baya Baya. yango bible lobi qui enverrai-je, Nani na kotinda? qui marchera pour nous, Nani akotambola pona comme le père m'a envoyé, lokola tata tindi ngai, moi aussi je vous envoie. nga mpe na tindi bino. Qui sont prêts pour aller Babongisami mpona kokende. partager leur témoignage chrétien. Mpona kopanza litatoli na bango ya bokristo. Nous vous montrons ici, Tozotala bino awa, et tant que vous êtes chrétien, lokola boza bakristo. vous avez la facilité à connaître ça bato naza chrétien. Dans la bato science occulte, c'est pas que la sonité. Oh ba proposer nga nakota science occulte. Mais bango ba welis ba lekeli yo po yo ki chrétien na yo osaki ni olakisa ki yango ta tango kota ki na compagnie ne fallait ko ba no yisa bango mama ko te bino yo so boza na invité bino na séminaire na invité bino na église nga na chrétien ba obanga yo. Mais soko pesi bango identité no te bango déjà ba présenter yo identité na bango ke bango ba bato science occulte okomi ko ya o compagnie na balinga ba tuté baza ba science occulte mais yo pe memela bango ki Jésus Christ non. Amen. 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 Yango nga na obonela nzamba sunga biso ba chrétien to fungola ba grandes entreprises. Amen. Amen. Na sai la nzambe menalinga pe business mutako sabino te. Aza na sisi musana nzambe na zana makamona salaka na cadre peut-être ya komoina lo bango ezate na linga mingi monde ya transport. Amen. Pour ne pas être les poches vides dans les missions où le Seigneur m'envoie. Quand ils ont la place, nous sommes que nos frères des athées, nous sommes que nous sommes faut kanisa bango. Amen. Je crois que ma boko pamba. Et si mbate, on n'a pas pour mon sang dans un métier pour un bon. Il faut toujours n'attendre. Mais quand tu le fais ça sincèrement, le Seigneur ne manquera pas à remplir ton compte en banque, tes poches et tes magasins. Amen. Amen. Rapidement, 75% y a païen. Pardon, 75% are willing to listen to a Christian talk about their faith. Na babar nengo moni wana, batu bavanda kuna bazoze la chrétien moko ya kote ya bango. Je vous dis sincèrement. Na betela bino lisolo mutate yanga atenga lelo, ameminga na groupe de prière lelo, bazuinga lobi bakena nga après 3 jours ba ke ba batinga ba pesinga formation, banda wana tina moya lelo na zanda le Seigneur. Soka botaka courage te ya kote yanga na yebite, mbele yo na zanani. Il y a des gens oyo avandi azozela yo kote. Mana boteka kana e client na yo wana mutu na bosala kana e na mutema na ana posala nda yo. Mais alingi te ka landa yo pona ba aventure. On me met une église mon place mon te ba aventure eza. On me met place au makamonza me pendeza en live eza penda ya solo. Amen. Et c'est ka prière je salema parce que évangéliser to sali prière to boy choralité to boy ba protocole te to boy ba service à kotonga te. Mais 2 missions ya minene Seigneur a salaki na ba disciples pendant 3 ans et salaki prière, prédication, formation, prière, prédication, formation. Alléluia. Amen. Nous avons fait 2000 ans depuis que le Seigneur est parti, on a négligé ces 2 grands aspects, la prière et l'évangélisation.
yango tozana bandimebele asala 10 ans ayebi koteya te aganya nanu mutu te ayebi kodiriger selile te ayebi kodiriger culte te domoni biso tokolaki boye église boye era mate ekoki babi bondeko yo mutu oteya biso lelo nga mutu na oteya mama moko toyebisa ye ndenge wana papa mama mokolo toyebi mama yo mutu oteya bino abi nanga pasteur fungola bible natuni nafungola chapitre nini abi fungola kaka bible ndenge osimbi fungola kaka mbala moko te nazwi bible nafungoli abi page wana ozomona na bakomi nini natangi lisolo moko busuki ya Moïse alobi kaka mate ya Moïse wana nini na oteya bino lelo. Est-ce que vous comprenez? Kaka ndenge osimbi bible na kaka page ozotanga na yaka oteya bisongo lelo. Mama wana bandi koteya bi omoni nzambe alobaka na Moïse nabi makambo eza na mokili soka mama koko avanda kwa ayebi koteya maintenant nazwa occasion te bapesa asala nini apesa offrande deuxième offrande quatrième offrande cinquième offrande bon culte na biso lelo molimo alobi mais non il faut tozwaka temps topesi bato formation ndenge papa alobaki atosisi bale biso tutoke évangélisation nana koloba amen Amen. biso nyonso toke nini na bandeko baye lelo bato asika wana bango nyonso tomemi bango toke na bango évangélisation. C'est ça l'église. Ceux qui te salent bongo te na monde l'église est la faible, bato science au clic bakoba no monde la biso. Or Jésus a dit je bâtirai mon église, les portes de ce jour de mort ne prévaudront point contre elle. Alors église est sa force bato ba bongo limitema baso prier, baso gagner ba âme. Amen. Ba bongo limitema baso prier, baso gagner ba âme. Amen. Construction ça va, offrande ça va, mais notre grande mission mondiale, aller partout dans le monde, prêcher la bonne nouvelle à toute la création et faites de toutes les nations des disciples. C'est un ordre. Amen. Amen. Sinon, baton de l'Ibissa, tous la ligne to évangéliser bango. Nigérian, baton de l'Ibissa, tous la ligne to téya bango. Nous avons une mission. Non, encore le bas. Rapidement, ok. Avancez. Balobi not knowing. Balobi batuming ba ko koteya te po ba ebite ba loko ni na kuloba. Azobanga na oteya nini na yebi koloba te. Kenda ko yebisa mutu nazalaki mutu mabe, Yesu achangeanga, yo pe Yesu ko changer. Amen. Rapidement. Fear of rejection. Batumsu ba bango ke noteya po ba ko bwakisa ye. So na ke kuna koteya ba koloba na eteya bango pona nzala. Ba koloba na eteya bango pona yosenga biloko. Non. Ko banga te. Même Yesu pe zakina bamboko msu ba boya ko yamba ye. Amen. Amen. Ok? Lack of Christ compassion. Kozanga mawa ya Christ. Ne sala ke batu bateya te. Rapidement. 4 manières pour accroître la compassion en nous. Parce que nous disons que la compassion est ça qui fait à koyoka mawate. Mawa, mes condoléances. Et salinga mawa. Ça la accident mawa. Non. Oyoki mawa. Mais na mawa na oyoki o contribuer na nini pour na mutu azu problème. Azu matanga. Oyoki mawa tini mes condoléances. Est-ce que tini le ata sachet sucre? C'est ça. Compassion est allé poser un acte devant quelqu'un qui est en danger. Ndenge toyoki na goma kuna batu bazo nyokama. Basali déplacement. Il faut tout luka eloko ni toko sala. À part prière tozo bonde la pono. Geste ni toko sala pona ba goma tracien, batu ba vai na goma, to contribuer loko moko boy pona déplacement bazo sala kuna. Alléluia. Compassion, toquez rapidement. Renew intimacy with God. Pose dans la mutema moya muninga muto togonotea, il faut qu'on ait sa intimité avec Dieu. Deuxième point. Resolve to be friends with sinners. Luka ozala camarade ya bato basambela kate. Non pas que obandolanda bango mais oluka moyo o mema bango na nzela ya Yesu. Alléluia. Ndio mona na Bible zoloba ba yebisi Yesu ba bi camarade na yo olinga mingi comment ezaki nani? Asali nini? Azobela o akufi. Comment est-ce que Jésus à cause de la mutu moko ba benge camarade o les disciple naï? Ba bi que disciple na moko linga ba bi camarade na yo. C'est-à-dire que Jésus azaki na bato ebike ba o atana sali tuna te bango esimba te mena sanka amitié na bango mais mukolo ezali ba ko bongola mitema. Alléluia. Luka o approcher bato mo ba melaka makaya o approcher bato mo ba mela masanga mais tant on a approché bango Luka o la peine équipe moninga mo bozalaka na o bino mbale boko gagner bato wana. Amen. Amen. Luka sala makasi bato na suka o mema bango dans le Seigneur. C'est très important. Troisième point, receive the mantle of responsibility for personal evangelism.
Lukoza la na manto ya ko évangéliser yo moko ndenge na lobaki na ebandeli. Parce que l'évangélisation te kaka soki papa annoncé, soki programme à cellule, non. Ça la système moko bo soko za na musala, osisi musala zongi ndako, soki eloko ko sala ezate oyebi ke non na pourquoi na tambo na ko gagner maman moko na quartier, na ko gagner frère moko na quartier. Donc accomplir mission au Seigneur lobaki aller partout dans le monde. Alléluia. Amen. Et ça ka dimanche te, et ça ka samedi te, et ça chaque fois que naza na occasion na sisi musala na sisi ma famille na ke évangéliser. Donc toko sala système ok ba jour nyoso culte ezalaka te awa mais biso to na terrain tozo évangéliser to gagner ba âme. Tozo gagner ba âme papa za na capacité à gérer plus de milliers de personnes. Alléluia. Amen. Ko banga ko yana batute azana compétence na azana onction na nzamba tchaka na ye. Ko banga te même ata mokonzi yaka na ye ya ebindinga ko gérer ye. Ata muta pasi yaka na ye na mona ka ye na bana mike chaque fois na yaka na observe ka papa président papa représentant légal na observe ka ye mona na bana mike jour moko mona moko muke apesi mo papa limbisa apesi mbota lobi abenye pena bonjour pasteur Eric Mavinga Masial. Natali mona na koza na maternelle mais mona muke boya kangi kombo ya pasteur Mobimba boy pasteur pe ya apesi mbota nazo observer. On a observateur. Alléluia. Nous avons comment aza trop simple, aza facile na banamike, aza bien na mikolo, aza na ba konzi, aza na ba étudiant, aza na ba mama, aza muta catégorie nyonso. Amen na bino ko kite. Amen. Jour à liboso na yaka wa modela yambanga na bime yamba na bango ngame modelo ko yamba boy ngamo kutu na komi ko banga ngala bime we ezali kamususu yaka na pasteur Simon Kulonga modèle na yamba manga en tout cas ezana ba place o kaka ndako yamba ba paisa ndako epambolami. Amen. En tout cas awa boyebi ko yamba ba paya. Amen. Tika ba paya ba baksama ba ya pa na bilo ba ya ebele. Amen. Ba baksama. Par Amen. ton sang vers toi j'avance, Saint de ta puissance, fort de ta présence à chaque